qui na place moko molili makasi molili penza na ebite na ki wapi mais ma prière pasteur azosalela nga namoni bango loboko na nzambe ebenzi nga maboko na bimi na molili wana mais on peut pas dire na molili pour que nyonso na komona ya mabenga na tufango normal loboko ya nzambe etekango nga na molili wana loboko ya nzambe asali nga ebite so na kopesa merci na oyo nzambe asali nanga nzali kolota bandoto moko ya mabe nosanga na mobali eza no makambo nyonso efi nanga esima te après prédote nanga fiancé nanga mosala ekufa nga mobi naza kosala quelque part balongola na mosala nayebi eloko te ti lelo nyonso na osalaka esimbaka te na bakuyaka nde naleka nanga na oya wete jour mona oki paster azoteya mateya mwa teya ya bandoto keno bandoto soko ozolota bandoto foluka mosala nzambe aprie mpo na yo naleka nanga bon etushanga makasi naleki deuxième tour naye koleka nayoki su paster azoteya kolanisama bana liboso bazala na bitumba makasi epi bana suka likambo wana etushanga makasi na te na vi nanga aza mwa liboso makambo nanga nyonso nasalaka esimbaka te na famille nanga nde tobotami rien ne marche biso nyonso kobanda nanga mwa liboso ntina leki nanga suka eloko moko malongo esimbaka te nazwaki décision naya koluka paster à chaque fois naye mpenza na longo na star naye na masi bana na weti nakokota natuni mpe batunga ti ezalaka kolakisanga me donc eloko moko nalembi nanga na bai naleki nanga mpe na songi esali mpenga ata combien de fois soki naye nazwa kuma décision soto naza quelque part lelo mpenza foneke kutana pasi radio wana na fo lelo ngaki mona nakoma mpenza bomona na bai nanga naleki mais jour wana ezalaki quelque part ezalaki mercredi naosonga place navandaki na nabi namona mete osala no examen conscience avina nabi makambo nanga nyonso tosimba te kamaka nanga tozala ne bazopende azosala rédige kala mingi te ana novembre nabi te génération nanga nyonso baninga nanga nyonso babali nga nde ninga natikala boye oyo tozalaki na ye azobala ana novembre likambo wana etushe yanga makasi nabi lelo eza mpona nga fonaki eluka paster nayaki na longo mpasi nazalaki nazalaki na camarade nanga tokomi ana weze camarade nango tezinga tokende mpo nazalaki na bonga mpo akoza eglise nabi te lelo fanga nakoza eglise mpo nakutana paster nayebisi camarade tozalaki na yo kende nga nazalaki kamona osala ana kati ya weze nabisinga likambo ito okendaka etinga bi te naokende nga moko na ye nakute na ye na paster tosololaki apesinga rendez-vous na ya vendredi mpona lelo na ye ayebisinga nazala étagene na ye awa nayebi te na bapriere nde paster soli na paster bapriere nayebi te makambo nyonso eleki na se ya priere donc nazwi délivrance nanga moko na lelo tuka nakumisi nzambe bandeko oyo bayokaka kaka bamona ngo neti bashe nga moko lelo na vivre loboko ya nzambe nalekana namona mosuka eza monka bapaster alokuta mais lelo nga moko na vivre te nzambe aza na bomo nzambe apaster apocalypse azosala nzambe na ye aza na bomo akufa te aza nzambe abomo lelo nga moko na témoigne oyo namoni na miso na nga oyo na vivre nazalaki na molili lelo oyo nazwi délivrance mpo lekoti na vi nanga ezalaki batu nanga kilo lelo nazwi délivrance na nga nzoto na nga pepele to nakumisi nzambe na oyo asaleli ngai naza eloko ya kopesa ye te merci tant paster azobondela mpo na ngai to namoni nazalaki na kesi moko ya molili place bakanganga toki na molili poke nyonso anga na kosala namona yango normal te makambo mabe nyonso eza na famille nanga namona yango normal to nazalaki na molili naye komona loboko ya nzambe misinga na bapriere tant paster azosala nga délivrance to nabimi na mondo wana ténèbre nabimi na molili oyo nazalaki lelo nakomi na pole yango nakumisi nzambe nateka ate naza mpe na motu te na wenze naleka kaka juste nayaka wenze mateka mapasa moketa naosala wenze naosomba biloko nayebi paster te nayebi mo te awa juste nayaka kaka kosala wenze na ngai paster asengi elomo te ni mbongo nini eloko moko nga na futa eza te condition moko te bapesinga juste aka priere ya paster condition apesinga kaka nazala na étage na respectaki maloba oyo alobaki na nga nabandaki priere na nga depuis na ndako na ndenge na ye awa ameminga na priere esili condition moko te ombongo oyo eloko boye te eloko moko te paster asengi nga nabandaki yango kobanda kosukisa ya kolia nanga ezalaki lobi
non le journée mobimba na lié le roman te ti moment on a ça na ba prière on a lié le monter na formation na après attendre aussi ça na pasteur bon après ezaki juste après fiançailles près d'autres na ngai et les gars qui juste quelques temps kaka fiancé na nga ko ça na budget mbamo comme ça les signes nga pour ça na ngeza kena ndenga na suite délivrance na ngai nga pe na ko mema e awa akoya et pas pasteur et ça témoignage on a vivre yango yebe ako vivre bikamo on a suite yango yebe face yango na ko tika ete fo biso nyonso to kango yama si s'agit comme mama ndeko na nga baleki na nga nyonso baza na sima na nga même ba voisin ba mususu na ko mema bango et pas pasteur apocalypse toza pe na ba sere mbele fiançailles bandi papa ti et baby kabo makambo est compliqué kabo peut-être que yo pour passer na bita pour on a mais fait des portes pour yoko loba makambo de délivrance siko nino koko yebisa bandeko wana otangu nyonso mobali azolinga ya kobima mba musu mobali pe abandaki ni déjà makambo kabo makambo baby nino ko yebisa bandeko na biso nyonso ba jeune sœur ba o ba préparer fiançailles o ba koma tina mariage bandeko na basi na bengisi bino boya nga nazalaki na problème oyo ya makasi nga na famille na nga tozali na baproblème mpenza oyo nayoki koexplike yango te nazalaki na tuka liboso nazwa fiancé kaka boye ekenda tu oyo namaki jamais na kotika susu occasion oyo ekoleka te nga na fiancé na nga fo tokende ntina mariage après pronet na nga bato bazwaki bato misala molii bazwaki mbongo na nga bakendaki nango na baplace oyo ya mabe mais yo baoyo bazokutana baka oyo boya boyo aluka nzambe nzambe ya pasteur apocalypse azosala oyo akoluka délivrance eza na famille bituma libala ebundisamaka makasi libala mposo oyo eza facile te fo kotelema na baprière soko otemi na baprière nde komona solution na makambo na nyonso ekofongwama libala na yo ekofongwama nyonso ya vie na yo ekofongwama bino baoyo botikali bosala bandako bosala wenze bozoyokanga na moma oyo botelema bosimba occasion oyo oya koluka pasteur obondela elongo na pasteur okozwa délivrance ya vie na yo libala na yo ekofongwama lisala na yo ekofongwama via libota na yo ekofongwama kovanda te elongo na bolembu eza diable jamais akolinga mwana nzambe akangoyama diable akolinga toujours akanga biso oyo tozomona ya mabe biso totrouvango normal yango nasengi na ndeko na nga mwasi jeune sœur telema yaka koluka mosala nzambe telema luka mabondeli luka délivrance ya vie na yo ovanda ekobongisela oyo eloko moko te telema so makasi fortifie toi telema luka nzambe akosala akokangola vie na yo oyo nakoyesa na bajeune sœur yango wana iloba suka napesi nzambe merci napesi pasteur apocalypse merci na oyo asayelinga bon oyo nga namoni oyo nazwi nayebi te soki nakoexplike yango ndenge nini napesi ka nzambe merci na nzela mosali na ye nga nazwi délivrance ya vie na ngai merci beaucoup 10 mystères na kati ya Bible. Numéro 1 nalobelaki sur le mystère de la croix de Jésus-Christ, composé de plusieurs leçons. Numéro 2 le mystère de 12 pierres et de 12 bannières, composé de plusieurs leçons aussi. Numéro 3 le mystère des 4 êtres vivants. Le mystère des 4 êtres vivants. Naba leçon nango. Numéro 4 le mystère de 24 veillards selon Apocalypse. Numéro 5 le mystère des 5 étoiles dans la main droite de l'agneau selon le livre d'Apocalypse. Numéro 6 le mystère de la femme et du dragon selon le livre de Daniel et le livre d'Apocalypse.
Numéro 7. Le mystère de 7 étoiles et de 7 chandeliers d'or. Le mystère de 7 étoiles et de 7 chandeliers d'or, selon Apocalypse chapitre 2. Notez bien, il y a une grande différence entre le mystère de 5 étoiles dans la main droite de l'agneau et le mystère de 7 étoiles et de 7 chandeliers d'or. C'est deux choses différentes. Numéro 8. Le mystère des livres écrits en dedans et en dehors, scellés de 7 sceaux. Qu'est-ce que cela signifie? Selon le livre d'Apocalypse chapitre 5, verset 1. Le mystère des livres écrits en dedans et en dehors, scellés de 7 sceaux. Qu'est-ce que cela signifie? Selon le livre d'Apocalypse chapitre 5, le verset 1. Numéro 9. Le mystère de chute de la grande Babylone, composé de 8 leçons. Le mystère de chute de la grande Babylone, composé de 8 leçons, selon le livre de Daniel et le livre d'Apocalypse. Numéro 10. Le mystère de l'iniquité, qui révèle la chute du premier Adam. Confirmation de Jésus-Christ selon Matthieu 3, versets 16 à 17. Qu'est-ce que cela signifie? Ou encore, le mystère de l'iniquité qui révèle la soustraction, qui veut dire la chute de Rubin et la confirmation de Siméon et Lévi. Voilà 10 mystères on atangaki depuis na bandi Matéa ya chapitre oyo. Chaque mystère parmi ba mystère nazotangawa eza na ba leçon na pesa profond, tel que le mystère de la croix de Jésus est composé plus ou moins dans 5 leçons ou 6. Numéro 1. Les 4 significations de la croix de Jésus-Christ. 2. Les 3 sortes de la croix selon les Juifs. Numéro 3. Les 7 paroles de Jésus-Christ à la croix. Numéro 4. Les 4 événements après les 7 paroles à la croix. Numéro 5. Les 11 apparitions de Jésus-Christ en 2 volets. Pourquoi en 2 volets? Parce que sur les apparitions, numéro 1, nous avons l'apparition de Jésus-Christ après la résurrection. Numéro 2, nous avons encore l'apparition de Jésus-Christ avant l'enlèvement. 2 apparitions. L'apparition après la résurrection. 2. L'apparition avant l'enlèvement.
Voilà quelques leçons otokoko pesa bana na Nzambe pezo uta na kati ya premier mystère otozobenga le mystère de la croix de Jésus-Christ. Na osenga na Nzambe amema yo na dimension, amema na profondeur na fin fond pour okangola vraiment batu. Na moni on eza délivrance solo pour na yebi ote na maté anoka kande et sali vraiment que touché nga, donc merci vraiment. Pe na otika yote. Elo kanga na oloba ceux qui mosala Nzambe azoteya bo fongola matoi. Ceux qui azoteya bo fongola vraiment matoi, ceux bo fongoli matoi boko se retrouver ma case. Aza vraiment ange. Donc aza prendre instrument o Nzamba tcheye pour akangola bato a délivrer bato. Elo nga na olobaka ya ngwana na suki ka wana.